alors pour aller au Kabola sikoy comme spécial mais non pas spécial t'es papa nanga ma bena bango ezali bolam na bango ezali mais ma bena bango de tozo lobila Congo ça ndinga ko se diviser ti pe o ko le bango que ceux qui mbangisa comme président na ndingo yozo lobila ngo papa nanga zambana mawa trop na ba congolais mawa trop na ba congolais po e kozala bazala ko ba tumoko à part oui kimbangisa na prison azate o ndingo zo loba wana c'est parce que bon quelque part on est comme nous féliciter bango si vraiment c'est vrai que Kimbangi c'est la prison à Congo azalité mais papa Zambwana Congo eza moko toko diviser en côté yo za Kimbangi c'est ngala Kimbangi c'est ta siko ala pe au kabolaka tant que qui Kimbangi c'est na ba congolais mususu waza eloko moko Congo etonga mapona peuple moko to lobela Kimbangi c'est comme to lobela catholique to lobela protestant en plus ba musulman ko to bazaka pe na Congo to boya ba ko to bazaba ndeko na biso bango surtout Congo tonga na batu nyonso wana lelo to ko kabola ngata mokete poso to bali ko kabola ngo ezali mawa papa za to kende wapi oui batu ni so na prison te mais papa Zambwana mais tout Kimbangi c'est na Congo azali na ndeko za religion mususu tout Kimbangi c'est na kata Congo ko ça que ba famille Kimbangi c'est nyonso toute une famille complète ba on so za Kimbangi c'est makolo so mbena kata Kimbangi c'est na kati ya membre ya famille wana batu musu ba religion musu ba c'est faux pas Zambwana donc to kabola Congo ti soki Kimbangi ça le dit que nga kuta na prison te makaba droit de l'homme wana ya on te prison ça la rami beko non papa Zambwana c'est faux na oyebi sobo ba bundela droit de l'homme ba bundela ngo na kati ya Kimbangi te ba bundela na kati ya Congo mobimba pourquoi parce que ba mama o baza violé na kati ya na est ya Congo bazali ba congolais comme ba Kimbangi ta part entière papa nanga ba ko boaka biloko wana te ba ko boaka ngoti ba congolais bazo souffrir na ba prison na kata Congo bazali ba ndeko ba Kimbangi te makila bazali papa Zambwana donc pardon soko zo lo beningo langage na saisir ngo ezo pesanga ma papa nanga ezo pesanga ma trop na yebi te to ok na bi débat le penza et lo mama longue limité pour yo de décourager biso obengi biso awa après comme ko lo wa ote moya o convaincre bango ezapé mais papa nanga to ko convaincre bango te na ndenge nini c'est que bango passer ba congolais bazo mona ngote na zong sima lo papa nanga merci. alors pour aller au Kabola sikoy comme spécial mais non pas spécial t'es papa nanga ma bena bango ezali bolam na bango ezali mais ma bena bango de tozo lobila Congo ça ndinga ko se diviser ti pe o ko le bango que ceux qui Kimbangi ça comme président na ndingo yozo lobila ngo papa nanga Zambwana mawa trop na ba congolais po e kozala bazala ko ba tumoko à part oui Kimbangi c'est la prison azate o ndingo zo loba wana c'est parce que bon quelque part on est comme nous féliciter bango si vraiment c'est vrai que Kimbangi c'est la prison à Congo azalité mais papa Zambwana Congo eza moko toko diviser en côté yo za Kimbangi c'est ngala Kimbangi c'est ta siko ala pe au kabolaka tant que qui Kimbangi c'est na ba congolais mususu waza eloko moko Congo etonga mapona peuple moko to lobela Kimbangi c'est comme to lobela catholique to lobela protestant en plus ba musulman ko to bazaka pe na Congo to boya ba ko to bazaba ndeko na biso bango surtout Congo tonga na batu nyonso wana lelo to ko kabola ngata mokete poso to bali ko kabola ngo ezali mawa papa za to kende wapi oui batu ni so na prison te mais papa Zambwana mais tout Kimbangi c'est na Congo azali na ndeko za religion mususu tout Kimbangi c'est na kata Congo ko ça que ba famille Kimbangi c'est nyonso toute une famille complète ba on so za Kimbangi c'est makolo so mbena kata Kimbangi c'est na kati ya membre ya famille wana batu musu ba religion musu ba c'est faux pas Zambwana donc to kabola Congo ti soki Kimbangi ça le dit que nga kuta na prison te makaba droit de l'homme wana ya on te prison ça la rami beko non papa Zambwana c'est faux na oyebi sobo ba bundela droit de l'homme ba bundela ngo na kati ya Kimbangi te ba bundela na kati ya Congo mobimba pourquoi parce que
ba mama o baza violé na kati na est ya Congo bazali ba congolais comme ba kimbangista part entière papa nanga bakoki ko bwaka biloko wana te bakoki ko bwaka ngoti ba congolais bazo souffrir na ba prison na kati ya Congo bazali ba ndeko ba kimbangista e makila bazali papa zambwana donc pardon soko zolo ba ningo langage na saisir ngo ezo pesanga ma papa nanga ezo pesanga ma trop na yebite tout OK na puis débat le penza et le mama longue limité pour yo de décourager biso obengi biso awa après comme ko lo ba ote moya ko convaincre bango ezapi mais papa nanga to ko convaincre bango te na ndenge nini c'est que bango passe ba congolais bazo mona ngote na zong sima lo papa nanga merci. Merci maman Mise ndenge olobi awa c'est exactement yangonde na toza koluka batu neti yo ndenge okotele yango c'est ce message là qu'il faut passer vraiment au Kimbangiste. Il y a raison, il y a élection. Donc jusque là je suis très satisfait moi personnellement na message ndenge okotele ki ba mama va violer na est. Il y a aussi des Kimbangistes ba village oyo eza pillé kuna. Il y a aussi des villages de Kimbangistes ba ferme ba Kimbangistes pe eza kuna. Voilà pourquoi il faut voter papa Etienne Tshisekedi. Donc yo maman Mise oye ko challenger te mais oye vraiment ko ça la raison pourquoi un Kimbangiste doit voter pour le changement, pourquoi les Kimbangistes doivent voter papa Etienne Tshisekedi va faire mais na bino kuna na Kivu zate ba maman baza ko vele kuna est-ce qu'il n'a pas de Kimbangiste aussi donc baye ba ete awa eza eloko ya Kimbangiste te ya papa Mfumandongo alobite mais que c'est la réalité du jour makamuza ko le Congo nde yango na yoka ka ete lemba ma iuna ubenda ntsombe mama Mise ndengo lobeli ce message là soko iko réussir ko te yango na un Kimbangiste ndengo pesinga yango awa parce que je ne suis pas là pour dire te contredire mais c'est ce que moi je cherche yango penga na salaki na bandeko oyo 7 na kangi bango déjà bandeko dele na ko iko mona bino susute na ko satisfait bino te mais papa d'être au côté sous batute ngana na koloba sous na commentaire mutu moko te na juste photo kanga awa to te kana 3 minutes 18h et koki awa di États-Unis qui est 0h ya poto kuna donc na kopesa bandeko nyonso o batikana na ligne ne fiske demi seconde ya kotsama maloba na bango papa Mukulumpa to bande pana yo et puis Mandamawa et puis Carlo et puis papi Bisikita et puis ndeko Odon ndeko pape Roger Pakazamambo et puis maman Kinkela Antoinette papa Mukulumpa to bande pana yo kuna. Merci pour la émission. En tout cas, merci pour la Opesanga Maloba. Comme ça, la seconde, na pesika bonne soirée, bonne nuit, na bande konyoso. Courage pour la lobby, ba oba kosala na tongo. Que Dieu bénisse le Congo. Merci mille. Merci. Ma papa Mandamawa, il y a une seconde. Yanga une seconde, papa Rabiso, vraiment, émission, anelo vraiment, et qui est ma paix, parce que tu évité, tu roules le banini, tu te soucis, tu évité, mais et puis que eux mwana kangika pas na yo ki non pour que la mobilisation pour na to voter papa Tshisekedi mais mobilisation et c'est que non ba de ki mbang ou evitaki bangonde ba yo yebisa biso mais batongo ba zuitante po yo moko ozoti maloba nyoso tout alors ezali na pas mingi mais faut ba ke Congo oyo ezali Congo ya bataki mbango te ba voter na bango Kabila ba voter te Tshisekedi a gagner baloba boto epana. Merci. Non, il faut qu'on va voter papa Etienne Tshisekedi et puis il y a qu'on peut avoir raison. Deko Carlo n'a pas ce maloba kuna. Deko Carlo oza maloba adeko kepa oui. Merci mingi papa Nzambwana en tout cas ya émission na remercier bandeko nyonso ba intervenir papa Nzambwana il faut ebeloko moko to bundela Congo to bundela ba individuité. Ndenge Ndeko Carlo na banza to bungisi to kepa mama benesha kuna yo 1 minute na yo. Mama benesha kuna na yebite soko za na ligne te boye to ke epa ya ndeko papi Bisikita 1 minute na yo. J'espère aux autres. Oui, tu as quoi ndeko papi?
Ngala baka boy que na ko senga la ba kimbangiste nyoso conscience na bango esala parce que ndeko odompampu na banza ya yo maloba ya suka kuna bandeko papisu na perdre ye baza okata na ndeko za mwana. Ah, donc émission esili kaka boye na banza obie tozaka na ligne, je ne sais pas. Tozaka biso mibale bango tisi bakatani. Ya Skype ezali ya kotonda, j'espère que kuna radio lisolo eza kokontinue kosala. Kanga Yo toyoki yo sikoyo. Mama mise yo naza komona yo ata mokete na yo ke ozanga ngape awa kutu moya na komela bino message ya te pona zo bate ba komeli ngaki naza exclu mais na ete ndeni bozo kanga. Non, je peux très bien. Ngai a ba komeli ngaki radio lisolo a exclu mama mise donc nazo ye bate nazo kokoma message ta. Tozongi siko tozongi. Yangana mbala baki bala moya na senga na maloba moya na komela yangona loba ikamba moko. Alors pour ni kokabula siko comme ba comme spécial mais non ba spécial te papa nanga ma bena bango ezali bolam na bango ezali mais ma bena bango de tozo lobila Congo ça ndinga ko se diviser ti pe o ko le bango que soki kimbangisa ko bi président na ndingo yozo lobila ngo papa nanga sambana mawa trop na ba congolais mawa trop na ba congolais po e kozala bazala ko ba tumoko à part oui kimbangisa na prison azate o ndingo yozo loba wana c'est parce que bon quelque part on est comme nous féliciter bango si vraiment c'est vrai que Kimbangi c'est la prison à Congo azalité. Mais papa Zambouana, Congo est un moko. Tu vois qu'on divise en côté. Yo za Kimbangi c'est nga la Kimbangi c'est ta. Si quoi ah là tu es au Kabulaka, à tout Kabulaka tant que qui. Kimbangi c'est na ba Congolais mususu waza eloko moko. Congo est tonga ma pona peuple moko. To rebela Kimbangi c'est comme to rebela catholique, to rebela protestant. En plus ba musulman ko to bazaka pena na Congo to roboya ba ko to bazaba ndeko na biso bango surtout. Congo tongamba na batu nyonso wana lelo to ko kabola ngata mokete pour to bali ko kabola ngo ezali mawa papa za papa okende wapi oui baki mo ko na prison te mais papa Zambouana mais tout kimbangi c'est na Congo azali na ndeko za religion mususu tout kimbangi c'est na kata Congo ko ebisa que ba famille kimbangi c'est nyonso toute une famille complète ba ko so za kimbangi c'est makolo so mbena kata kimbangi c'est na kati ya membre de famille wana batu musu ba religion musu ba c'est faux papa Zambouana donc to kabula Congo ti soki kimangi ça le dit que nga kuta na la prison te makaba droit de l'homme wana ida on te position ça la rami beko non papa Zambouana c'est faux na oyebi sobo ba bundela droit de l'homme ba bundela ngo na kati ya kimbangiste ba bundela na kati ya Congo mobimba pourquoi parce que ba mama o baza violé na kati ya kona est ya Congo bazali ba Congolais comme ba kimbangista par entière papa nanga bakoki ko boaka biloko wana te bakoki ko boaka ngoti ba Congolais bazo souffrir na ba prison na kata Congo bazali bande ko ba kimbangista e makila bazali papa Zambouana donc pardon soko zo lo bengo langage na saisir ngo ezo pesanga ma papa nanga ezo pesanga ma trop na yebite tout ok puis débat le penza et là mama lunge limité pour yo de décourager biso obengi biso awa après comme ko lo ba ote moya o convaincre bango ezapé mais papa nanga to ko convaincre bango te na ndenge nini c'est que bango passe ba congolais bazo mona ngote na zong sima lo papa nanga merci.
Oui, oui, toza live. Est-ce que toza live? Soki tozali live, maman mise zo oyo baloba suka. En tout cas, naïf de limite que toza live. Même on a zolo bakara que baneka soit kimangiste en tout cas naïbité na kolo ba mabe na binoté. Na kolo ba mabe na binoté mais Congo eza na besoin toza liboke moko. Congo eza na besoin to bundela ba droit de l'homme. Congo eza na besoin to bundela démocratie ndenge sengeli. Na zongsi maloba. Donc, au bon, il y a une conclusion. Ok, merci l'impresario. Moi, je pense que le développement na yo mte pandi makita nyoso yango parce que qui représenter bison de église qui mbangi c'était peu la bison de ba trop fort pour sans bango donc tu sais que d'abord les gâter. Tant baninga ba intervenir au komi ko ya ko changer ve na osenga non bandaka débat ate ya kilo ko kisaka on asuka c'est pas som taper cette intervention bandi ko ko sala ki malinité moko oloba ki na loba ki yango na sala ki bwana ba foje vraiment na CP ne Michel Elote ata mukete ozo pesa wa mayele place bomba ko fungula mayele te. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Conclusion moka na retirer na émission poka lelo intention nango ezali été libanga ezali pona ko convertir ba ko kibatiste on voter candidat nyonso oyo biso tozali ko appuyer mais eza impossible te bande ko kimbaise ezali bato ko la ngai na bino balingi pe changement na ko ekota baza na ba vie privée na bango message ali ka moko tozali na occupation et occupation ya mabele mfumu kimbangu e ko salema na modèle oyo ezali ko lekela te il faut to la libérer et faut to la libérer fumu na mboka asimba le leadership ya pays na biso donc tikande kwa kimbangu nyonso place nyonso zali longola makanisi ya parce que c'est l'église qui a dit kende sur base ya réalité ya pays tozana na besoin papa Etienne Tshisekedi aya ko koma mokonzi ya mboka pomboka bata mfumu kimbangu ezonga na bisika na yango ezalelaka na ndenge mfumu kimbangu alingelaki yango papa sime kimbangu akangama kipona ba Rwanda te mais pour les Congolais et pour libérer le Congo nzambe apambola bino na pokwa ya lelo tika ete biso nyonso tokende kobenga bakimbangi se peto convertir bango haleluya Viva! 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 Viva!